Unangolongota ikulu sibasa ifani janto yebi ngetito dangadio kadivana jojo amani kampumu ami. Plusieurs baisers qui nous fera voir les bonheurs. Bato mingi babade koloba nani avec komonisa biso olarme. Oyo ezali cri d'alarme. Et pas na bato bafandaki na Jéricho. Bazalaki na liziba mai oyo memaki mabe. Batraversaki basali na nzambe ebele bazwaki kimia te. Ndina mitema na bango ba mingi parmi bango babadaki koloba bongo. Pisali miso alobaki maloba oyo ezali David face à Babylone na ye. Face à ma problème na ye. Face à makamba soni pe ya bololo oyo tungisa kibomo na ye. Bana na nzambe, tala mosali na nzambe. Ezana ba rebelini to te ki lobby bazo vivre na ba parents. Elobaki ba me ese longwe déjà. Ozomona mutaza mokliso ayaka ndako nzamba sambela kasala ka prière d'autorité mais intérieur na ye elacha. Question ezali nani akomonisa ngai bolam. Qui nous fera voir le bonheur? Batebeli babade kolobango. Ndenge moko na Ézéchiel 37 bana Israël bakoma ki mikuru bikuwa na biso misunu na biso sekende elike na biso epunga. Nini lisuto zela kana sena mabele oyo. Ndi nzamba defia ki bango pona kopesa bango bomoi. Leto zaki na Jéricho. Malédiction na biso kutaki wapi? Malédiction ya Jéricho eutaki na Josué chapitre 6 verset 25 à 26. Jéricho vaincu, Jéricho ezalaki barricadé. Mais bato balongaki Jéricho balandaki ba principe. Principe eza nini? Eza eloko nyonso nzamba ati okola mobeko lokola condition. Koya Yesu Masiya ezali kamba kolongola ba principe te. Nalingi na ebisa motangi Biblia ya moko azali awa. Mwana na nzambe moko ebi makamba nzambe. Ancien Testament otoyoka eza boli. Ancien Testament ya mibeko oyo eza exigé pour batu babika. Les testataires tolobaka kene Nouveau Testament avant à écoute en fonction faut moto asala testament akufa. Mais na koyebi biso kene moto asala testament le rakufi. Amemeli biso Bible ya mobimba. Asangisi na Ancien Testament na Nouveau Testament. Atei biso yango pour la crainte de l'Éternel et bandi banda dans Ancien Testament. Nouveau Testament te biso la crainte de l'Éternel. Venir à l'église, c'est depuis l'Ancien Testament. Nouveau Testament est enseigné bisoté. Mais Nouveau Testament est complété l'Ancienne Alliance. Pour moi, confusion à la kawana. Ce que ça fait, c'est verset news auto, Bible news, c'est ça l'Ancienne Alliance, livre news. Ils ont la coupe et le roi. Mais l'amour, aimer ton Dieu, c'est depuis l'ancienne alliance. Comme une ancienne alliance. Ndi pa yona batu ba yekoli kolinga nzambe na mitima na bango mobimba. Et lelo na koyebisa yo bazamoke batu ba siriba nzambe na titido koko na biso après bazalaki nango. Alléluia. Lelo to ko comparaître ba foi na biso na batu akala ba kolonga biso. Donc, tu peux minimiser kate makambo ya kalawana. Jéricho longa qui pour respecter ba principe. Ne Israël longa qui Jéricho. Vi barricade mboka, ba barrière et tonda ki mboka. Possibilité ko longa ezate. Mais nzambe na bolingo na ye apesi ba principe. Et tout le monde bana na nzambe wana ba kei pe balongi. Ba kei pe balongi.
Josué chapitre 6, verset 25 à 26. Balabi na suka nango kuna nini lekaki Josué qui sort pimbo kebebaki. Sore bwaka maki muta tonga lisusu te. Josué yoki alobi maloba. Nde oyo yo nanga tozozaka. Ezala bato bile bamataki na ngomba basali maseki. Bakiti bakoluka ngolo nzambe na kati ya tempelo. Esade ngolo nzambe likolo na ngomba ato vivre biyano. Osambelaki, okilaki, osoki likamulo sérieux ndenge nini. Potolobaki mutu na motaza Josué. Azala na makoki ko bongola mai na ye po Josué bwakaki sor na mboka. Mais sor wana eki ko contaminer mai liziba kaka. Etiki banzete libre. Etiki bandako libre. Etiki ba matière na bango bazaki nango libre. Mais epolluer liziba. Et contaminer ma belé pour ma belé égale à l'eau. Et contaminer ma belé, c'est-à-dire que et tout à côté, bateau bazo mais la paix au lia na ba stérilité naissance à bateau. Et les toqués, moni est fait nango na Héroïe chapitre 16 verset 34. Moko ya bateau, moko ya bakonzi. Iye aye atonga sa a tenir compte ya liloba wana. Lira tonga bandi a posé première pierre mwana na libosa kufi. Pilira silisi fondement na ye ya kotonga mwana na suka kufi. Soro wane kangiye. Atongi na Jericho. Tolobaki obali na kata mboka wana ozi problème. Obali mwasi wana ozi problème. Obali mobali wana okoti na tura bila keli wana. Bana na nzambe tozo chango kate. Na bandako na biso tozo vivre le sort. Soit eza lié na bitumba papa ekitani pa ina bana, soit eza lié na bitumba mama ekitani pa ina na bana. Mobala ko la contaminé à partir de la guerre ya mwasi. Baloka na soro de kangaye akobotaka bana bakokufaka. Iyo atanke mobali okoke kosilisa misolo na mwasi wana. Nani akomodisa biso bolamu? Bato bazalaki lié na basoro yo. Balobaki bongo. Pourquoi? Ayelo yo atongi sans que a brisé sort. Sans que a dominé le mal. O ils ont régné na libota. Ils ont régné na bisiko yofani. Okote na kata lopango waneza lié na sort moko lancé. Au commis pauvre, au bando koufela, et comprenez côté, au perdre libara na yo. Donc, et tout fandi awa, ba inyoso ba so vivre makambo songolo, et ça na mokolo moko biloko ane bandaki. Tout ça na suite à retraite na biso. Tokolo bilango bikolo nyonso. Tala mosa inanzabe. Ozota la bien. Na yinga lo banayo, vie à batezo de batanto na seconde moko. Na simple action moko posée, vie na yo koti na ba trouble, descendance ne koti na ba trouble. Libela. Biloko ekotungisa yo, ekomema na opération, ekozangisa kimia, ekopermettre que ne okunda batu sans nombre. Ozo akaba multi-échec, okonsoma na moins de 20 minutes. Tantôt na maloba, tantôt na geste, tantôt na inconscience. Na kozanga kozala na losambo ya kitoko. Obali mobali oyo aza na soro wana. Sofa bana basi bazaka ba victime. Lera bali mobali wana aza na soro wana bado kufila bana. Bana basi bakluwa kabango kaka. Aza na lofwa la kazi. Ezala kapena bana mibali lelo na fongoli bino. Na bana mibali babela kango. Mibali bazala kaba grodo. Baye baka makamuni soseke koi mwazika. Mwasi aboti mwana mutumu nene, mwasi. Aboti mwana makolo muke, mwasi. Aboti mwana kufi, mwasi. Abengani na libala, atikali na maladi na ye. Abali mwasi musu ereve zakatikoyo, lere meme mobali wana abali 3 ou 4 basi. Ezana mibali mususu. Abali mwasi aliboso ndengi moko. Lere abali mwasi mibale eindi. Ndi batu ba comprendre ba fongolile na misu. Alabali mwasi misaki. Ndigi moko aba comprendre que malade oneza na kata nzoto ya mobali oyo. Sangwe panza neli. Soit akufela ka mibali, soit akufela ka bana.
mobali aza mobali akobala te soki ozali awa omataki kana nayebi kende okitaki deja pili nayebi dimension losambo na yo te ngai nazoloba tanke papa molimo donc okitaki pili le tozotambola eza na bamisusu omona ayibi eloko atantini na bango asomi nini mikate asomi elamba kolata azwi mbongo wana memi yango kaka simple vi na etikali wana libela ya vi eza na ye mosusu ayibaki mbongo ya famille mbongo ya famille wana yango wana bakabolaki bapapa na bango mpona multiplication ya misolo ye ayibi yango yaya wana banda biso tozala bana mike toyebaki sekire wana te toyeba wana tokoba mikolo atikali kozala malamu na vi na ye te soki abandi mosala lundi mardi balongoli ye nde ila fala remplacer papa na bango bameni epai ya mosala abandi osala alala bayako na mosake kaka na mosala balalaka te balobi ye nini inapte basali l'examen nyonso anormal physiquement aza normal mais kota sikoyo na kobanda application visiblement na oyo moto azosala kolala soki akotika na mosala libumu ebandi osala pasi soki abimi na parametre ya mosala libumu eki kosala pasi balongoli nalingi nalobela bana na nzambe tozali awa teme na biso ya lelo adoration na biso qui nous fera voir le bonheur. Alléluia. Nakanza tomoni Jéricho wana ezalaki maudit. Tomoni moto azalaki na inconscience akotaki atongaki. Tomoni désespoir ya basali na nzambe. Ya bana na nzambe oyo bafandaki na Jéricho. Babengi mosali na nzambe mpona koyebisa ke ndetala makambo elekelaka biso na mboka oyo. Donc babanda nango kala bakola nango bazokoba nango okoba echangeaka te. Mboka kitoko mais moko ezalaki na mboka. Ndena biso na biso oyo bisalimisa zoloba nani oyo akoki kosala biso kolala bata mboka na balobaki ndenge moko parmi bino eza na bato oyo bazomilobela vina ngezozala boye likambo boye ezotambola te na consommer ba témoignage nombre na ebite banda tokiti ngomba awa biso tozomona olokola maseki bato apoto bazobenga pa biso tozalia tozobenga pa ba témoignage moko impossible ezana ba miso parmi bino akokoka ko témoigner ngona miso abatu te ngape na pesi privilège na lobanete tozali awa tozali ndaka nzamba ole na zomo na batu kilo boye biso mingongo esali bapota bongo bino bona osala nika milola pa bona osala wana yango bapota esali bino na mingongo o te yebisanga amen aso bozali awa o tika nzamba pambola bino nyaweke yote tika nzamba pambola bino totelemi biso nyonso biso chapitre 4 verset 7 donc epai na biso qui nous fera voir le bonheur et ça dilemme ya bato ya Jéricho dilemme ya David na se ya baproblème na ye dilemme ba moko parmi bino oyo makambo ezomate oyo bapasi ezomela bato bazosuka bato bazomona makambo bachaîne d'événements négatifs okokanisa lokola etamboli me etamboli te formule toyokolaki yango na Jéricho lobaki ino brise sor wana solution mosusu eza te. Psaume chapitre 4 verset 7 na tani na kombo na Yesu. Plusieurs disent qui nous fera voir le bonheur, fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Amen. Tobeteliza mela biso maboko betaliso maboko wana tofandi na kombo na Yesu qui nous fera voir les bonheurs, qui nous fera voir les bonheurs parmi bino soko tunango wana nani akoyoka soko tuni mutuna wana te batebili basoba mukoni no kozwa musala mukoni kimi kokotaka na libota nanga mukoloni ngana kobalaka mukoloni ngana kobotaka mukoloni ngana kobembokaka mukolonini so ina ibiso likambo moko okondimango ozalia umataki ngomba
ngana zetu so mukolo ngese kokaki banda dimanche on a des yozo kita mukola bonheur na yo de c'est kokaki qui te fera voir le bonheur c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alléluia. Amen. Les psalmistes ça le va faire briller ta lumière. Faveur, lumière en table et bon la cagnoso. Ma belle est la représentation yo. L'île n'a ma belle avec l'obscurité, yenda le baki que la lumière soit. L'île commis et bani pour éclairer ténèbres. Oui, fanda qui n'a ma belle longtemps. Motu moko kaka avec au sala pour yo za la malamu, c'est Jésus-Christ. Zambo yo samelaka. Zambo yo ndimela, mais il faut on dimana ferme foi. Tout ça va la marque de terre. Oui, ça solo bane kende, oui, na yebi ata mokola suka, oko résister. Azondima na limite à dimension moko boye. Dimension kaka éternelle. Mais dimension basse, il y a ma belle awa. Qui monte à koufa pe ozonga la bomo akale. Abi mokonzi soko mi komela ki avant. Pi masa Yesu, pi ami à Yesu, pi amitié na Jésus. Yi abane kozanga tena ndaka nzamba Yesu. Yi ndaka nzamba Yesu bane kokota na kata nako na bango. Yi kabana kosora na Yesu longtemps. Bana quartier ba pendela ke bilili. Ba scientiste bo cultiste les ba fongoli ba formule que ne azala moi ça Jésus. Non, c'est faux. Ba documentaire on a kota la kangote. O ba bota na Yesu c'est faux. Alléluia. Mais donc comment la foi na yé et ça limité na dimension moko. Tout le baki miroir ezali foi ezali miroir ou est déformaka. Liro lingo croire au zelo ko moko fo matali kolo ba limite nyuso o moto ke esayo. O kote pina moto awa o mitali na kitaratara soko bimoni yo c'est que na no croire te. C'est que wana zana no yo ko ndimana le bando salate. Mais ce qu'on dit contrairement yo na miroir otali o moni yo moko munene yo moko mutu munene tala le poko moko munene comprendre que des fois na aussi ko sali nini et bandi coopérer pour fois na biso na autre sali et ça na large et ça na longueur la différence dans la ndenge to fanya to banda ko croire que ndemo kolomo to ko ta dola o to mata ndengo zawana to ko mata na nzoto asika mata to talai. Il faut croire. Il faut qu'on a Jésus moko à la droite du Père. Ou à ça qu'on intercède pour nayo. Et ça la maloba pambate. Il faut on matana ko croire. Au monde à Jésus on a assez à tomber, mais on est à la droite du Père. Il faut banda qu'on vibre bilembo grâce. Il faut banda qu'on croire. Quand il confesse, il a pardonné. Mais au monde à la foi nayo ils ont des mais aussi ces confessions, culpabilité, se continue pour la d'ailleurs. Donc, on confesse bien. Vous savez, on confesse nos biens. Mais foi wana, ou est déformé, miroir wana, on continue à nous wana te. L'idée wana pour la bisonnière surtout vivre na molili. Yé moutazana makokia ko vivre. Piko piki sabiso. Désespoir wana. Il faut que l'on la mokuta na biso na ngomba. Soko zalaki na ngomba te. Si to lobaki kota na site, c'est pas vidéo autres traîner. Pour bana les bons, bazota la makambo balobela ki bango ke mukili kokufa lendi. Na makambo d'actualité internationale. Na pasteur ba pesi poison. Na bife o ba poisonné et pas ba tebele ba bisu ba tinde oti pa pasteur. Alléluia. Ba tinde oti pa pasteur, pasteur faut ça la katantif ya wana makambo yidi. Mais tanga makambo nzambe biloko tozotea. Tela ngopon intérêt site na biso ba site yo tala ka ba prophétie oyo kaka micro na micro zo pesa avancement ya ba vie accomplissement na ngweza wapi. Alléluia. Amen. Na lingi bisa mwana na nzambe moko azali awa azo croire na ba prophète ba kobikisa biso baza noir mais andimela Yesu masia lokola mokonzi pe mobikisi mbala liboso na loba na yo longa na foi wana de père koko kenda faire. Jésus a la similarité. Jésus a la homonymité. Ni homo. Jésus a sa l'unique sauveur. Les salis seulement au nom de Jésus. Au nom de Kingandi Wanate. Comment vous voyez que moi sentiment il y a patriotisme. Na bonzambe patriotisme zate.
nayebi soki nazoloba epai motu moko azali awa oprofete amboka na biso okokota enfer Jésus basangisaka ye te ou soit te croire que nde anzamba bamindele ye nde moto na lumière ye moto aza na espoir na biso nyonso soki okondima aza nzamba bamindele nga nayebisaka bana na nga boye ndenge tozoloba les chocs des empires kuna tokomona affrontement ya banzambe. Donc c'est que nzamba bamindele lera yaki na Afrique abeta nzamba batu mwitu pour batu tala mosali na nzambe. Nous les humains toyebaka kosibir kaka oyo banzambe badeside. Toza batu na mabunga, toza ba faible, toza ba enveloppe simple oyo banzambe baitilizaka, oyo basose baitilizaka, oyo bamarabu baitilizaka, oyo bantite nyonso baitilizaka. Lelo ozalia soko oza ndoki soko omonaka yo danger wana danger te basalelaka yo kosalela eza na pouvoir moko ya limandaka yo soki elongoli loboko nango otikali pamba oza eloko te neti nga naza nanga eloko te apart Jésus naza nanga kaka enveloppe pamba. Alléluia. Donc les soko banzamba bamindele wana baye bazopotola banzambe na biso nzambe oyo bamindele bapesa histoire babotla ye bamema epa Dagon nzamba mundele kaka abeta Dagon bamema na Egypte abeta Pharaon. Alléluia. Siko nzambe wa biso azalaki papa na kobeta banzambe wa mike bayaki po lelo bazobenga Yesu binzambe nzambe nalingi yo tozolandaka na tele bituna motuna wana biso toza na diaspora kondima na biso ezozala mele neti mwa patriotisme moko kondima eza likamba foi eza likamba patriotisme te soko omelanjaka Jésus Christ na nzambe mosusu mpona lelo tika nzambe wana yamba Yesu obitika Yesu yamba nzambe ono kenda faire po eza na bato ebele balobaki soko ozwi vaccin okenda enfer te vaccin eza likambo ya sante loba ameno ya malamu wana eza likambo ya confession ya foi te ozali awa eske nakoyoka maboko na yo okende konsilitaka profete moko andimilaka banzamba motu batu mwini mais totalement tu es fini osuluyoka bainterprétation oyo akutanaki na nzambe moko batu mwindu atindaki mpona makambo nani no biso recommandation toki kolanda recommandation nzambe apesi biso na nzela molimo nde mosantu abu pia ata koko nanga soki abimeli nga apesi nga recommandation kendo pasula Bible na kosala yango te kwaza koko nanga nandakende likambo euti pa koko nanga mpena nakozanga kosalela yango te nabebi teleki bino lisolo ke banzambe nyonso tosambelaka bazala na bakoko na bango meme bayesu bazala na bakoko na bango Dagon kasi nzambe ya bakoko na bango te na bane banzambe oyo bango bayibaki wana kasi binzambe bakoko na bango te juge wana biloko nyonso tomoni bato wana juge niko wana oyo mwasi ne bakataki mama oyo mwana yibaki mbongo asaliselaki yango ekeko banzambe ya bakoko na bango bareforme oyo esalama epai na Ezekiase epai na baroi oyo bamarka epoke ya bayuda batuma banzambe wana Gedeon atumaki nzamba bakoko na bango Eli asalaki lancement affrontement contre les dieux de Baal. Donc Jésus-Christ aza na mélange moko te yende aza lumière na biso. Alléluia. Nani akomonisa biso bolamu loba Jésus-Christ de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, mon sauveur et ma lumière. Okoka yesu ki makambesana no kokaka no te. Qui te verra voir le bonheur, ok? Jésus-Christ de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, Jésus-Christ de Nazareth, mon sauveur, ma lumière. Beta mon lolo wana. Mon sauveur et ma lumière. Alléluia. Yende akoki koya na kati ya Jericho na yo. Na se ya ba dilemme na yo. Na se ya ba problème na yo. Pona koyanola yo. Les tokens Éphésiens chapitre 2 ayanola kabanane. Bato bakoki lisusu te. Bato basa ba faible. Mais foi na yo
ndizali barrière foi na yo ndizali porte ya victoire na yo ingrédient ya victoire na yo lelo ozotala na miroir oyo ezodéforme ingrédient ya miroir na yo nde tomoni changement ya ancien testament na nouveau testament na nouveau testament la grâce ezofoule epai na baoyo bakoki te na ancien testament mo exigence wana ezali alleluya ozali awa tala mosali na nzambe bible moko ka molimo mosantu soki fatangisa yo sali sans exigence eza te oyebi likambo wana sali sans exigence ezali te d'abord pozala na foi eza déjà exigence te foi wana nani bongo bato nyonso baza nango bato bakokota lifelo bazanga foi te bazali lelo oza sikoyo na foi wana kasi otya na misala te véritable religion oyo jacques azoyebisa biso lelo oza na nkuma wana ata kopratike eza déjà exigence linga nzambe na yo na bomoi no mobimba azala na concurrence exigence de exigence te eza exigence de exigence te eza précepte de précepte te eza précepte eza mobeko soki obuki yango okutya ve linga moninga na lokola yo moko omilingaka eza exigence de exigence te soki osali yango te okota enfer soki olingi moninga lokola yo moko olingaka te sala oyo yolingaka salela yango baninga oyo olingi basalela yo yo mpe sala yango epai na baninga ozali awa baobetela nzambe na biso maboko Job chapitre 7 verset 1 à 7 nani akomonisa biso bonheur c'est Jésus-Christ qui est notre lumière qui est notre honneur qui est notre salut na nzela na ye towana nyonso towa kaka na sali te po ayebisaki petelo na mbula koya na kopesa bino me awa nano na mabele emona nango bamama na biso ya gesta nsendo ekobandela nano awa apres na lula tokorenie nano na mabele apres na lula ozali awa obeta nano mololo wana ya solo. Qui nous fera voir les bonheurs? Job chapitre 5, verset 1 à 7. Crie maintenant. Galatiko. Qui te répondra? Auquel dessein t'adresseras-tu? L'insensé peut sa colère, mais dans ses emportements. Je vis l'insensé prendre racine, puis soudain j'ai maudit sa demeure. Plus de prospérité pour ses fils. Ils sont foulés à la porte et personne qui les délivre. Sa moisson est dévorée par des affamés qui viennent enlever jusque dans les épis. Et ses biens sont engloutis par des hommes altérés. Le malheur ne sort pas de la poussière et la souffrance ne germe pas du sol. L'homme naît pour souffrir. Comme l'étincelle pour voler. Non, mais né pour souffrir. C'est un mensonge. Non. Pour moi, j'aurai recours à Dieu. À changer les choses. Wana sikoyo mutu azoloba na ye biluke belo zoloba wana eza ya pamba soki mpona ngai na inga nasala kaka recours epai na nzambe. C'est à Dieu que j'exposerai ma cause. Il fait des choses grandes et insondables. Pourquoi la porte 7? Amen. Ozali bazolobela na baessensé bateau bazo croire te bateau bazo vivre dans les péchés bateau bazo sentir venir le bonheur te ndinza bazo lakisa ndenge na ko arracher biloko na bango puis mutu aza d'ici yende azoloba mutu abotama mpona bonio kwama non bongo le projet de bonheur non de malheur oyo alobaki asala mpona biso bongo biso me 23 l'hiver pâtirage dans les cieux et dans la sensité. Les eaux paisibles dans les cieux ne remet de dans la sensité. Kuna nzamba za nyonso.
les eaux paisibles, les filles ils allaient paisibles. Vie patrage, bon moyo malam dans l'abondance. Kubandana lilobanaye, tina séjour ya mabele oyo. Tokozwakango ayo na mabele, mutabuta mapanyo kwa makate. Mutabuta mapo ala kisa, bulingo na nzambe, mukando na nzambe na tera mabele. Mutaviva kanase a volonté ya nzambe. Nzambe nda déterminer ka souffrance à bateau. Ayiri ba limite nango. Ndi atindi biso na persévérance, atindi biso na foi, atindi biso na patience. Pourquoi? Ba moment visitation c'est ça différent. Il y a fait l'émission lundi, on a conseillé le mardi, on a conseillé le mercredi. Il y a la patience. C'est là qui nous t'a coca. Qui nous fera voir le bonheur. Mazibo ils sont pour les autres bimisa mai. Oh ils sont pour louer bon moïna bateau. Si tu as mon tout ça qui sort. Non seulement Dieu nous a mis à confirmer que quatre. Les collègues n'ont pas si de lobby. Est-ce que mon tout n'a pas des ateliers là bon moïna biso? Il faut que l'on la doute. Il faut que tout le monde a mon nez. Il faut que tout le monde a kondima. Tout le monde a deux formations. Tout le monde a bakère na biso. Mutu moko azalia wate na prevena kibino. Eza na batebele baye bakoti mwambe bananda. Na beko kokuta makambe bele oye kobetsa bino mabakuna banda. Beaucoup a été que ça dit na bineza compromise. Non. Mais ça na batu ça c'est pour bendo lila. Akoti mwana na fièvre. Musa akoti ba finga e. Musa akoti ba ko swali tena pokwa. Misu ba komisi biloko na bango. Alléluia. Vraiment nzambe ngamu tuna woto sambela. Yuko to sambela bongo tiko pema. Benengo to sambela yeke na likolozo nde tazuma belite ko to prier. Pesa emote, le boza kaka moto, pesa emote. Pesa emote azolala ningi sei sak monelo wa uzaka moto. Alléluia. Tout ça kabatu. Non poto souffrir te mais to patient ta kanzambi qui va sala nini asala. Alléluia. Na sena mabele oyo. Le bonheur aujourd'hui du corona ngomba. Il faut aimer. Na boyango ba vie oyo kendeke pendant une semaine. Écrouler au songi mutakala. Non.